N'hésitez pas à liker la vidéo si elle vous plaît et si vous êtes nouveau sur la chaîne, n'oubliez pas de vous abonner et d'activer la notification pour ne rater aucune de nos prochaines vidéos. On commence. Fatime bakoyoka nini tozalaka libre okoya na tongo omoni deja ki ere nayo ya kozonga ekoki okokende na kimia ke makelele eza bongo te ezalaka nango a l'aise beta biloko papa ozali awa totikaka toza deja 18h40 ok mais totikalaka moto nyonso aloba awa ti eske d'abord il faut kokalikile lela moninga nalobaki ntango motu nazoma te ere oyo eza mpona kopesa koclotire ezalaka bongo te ntango nazoye komata ti toza ere nini combien nani aza na tort viva tozokende 19h mais te nayebi polémique wana ezali tokokota kuna te tozodemare tonyata borto ntango tolobaki ke Madidi aza voleur baboyaki ayibaka viva oyebi kampagne oyo ezo kampagne ya lamuka ezali ya bescro kokende na bango na voyage ya kisangani madame Eve bazaiba ye abongisaki nini abongisaki sakalar na kati ya saka ezali na chombo mibale ezali na 10 000 bale me bazalaki misatu na mutuka bazali combien bazalaki ye ya mozito na ya manini ntango bakei bakomi ekomi o baya bakiti madame Eva kiti croyant que te bato baza na kati baza sérieux eloko moko ekobumba te madame Eva zoyoka esengo bana baye koyamba bana kisangani atie na loboko na poche po abimisa ata nzete akabela bana ya kisangani ide basi viva lare elimaka te esalini yango baye kotuna epa Eve bazaiba atunda po nalobi ya mozito omoni ningo lari na sako te mozito alobi te namoni eloko te tuna vie na yo madidi ide basi viva madame Eve pa ye kotuna ya Martin omoni ningo lari moko na poshe oyo lari ekendeka te esalini eboti makolo longa kuna viva ekomi baye kotuna ye bongo ezalaki awa ekei wapi makambo ya Fayulu tala Nzambe nde azokonfondre na mokili oyo tika komilakisa tika Nzambe asala nini abundela yo lelo bango na biso ya nakati ya lamuka meme nakati ya FCC babimi na kwasa te faci aza ya Nzambe ya liboso moni kamera mibimisi na kwasi aye oh moi
j'ai fait les études en Suisse, au boy. Naza docteur. Qui docteur Namaye. Fayoulou, mon taille, on va se faire une révélation les lots. N'a pas de détails, puisque bien on est marié à santé. Mamoussi va le bien sortir kaboy. Mais mon taille, on témoigner. Et ça dit Moutasala qui campagne pour la Fayoul. Comment les maïs nan? Alors bien ça bizaleli ya Fayoul. Fayoul na mbongo. Viva! Mokeba ya lobi depuis atamboli aza na bilembo 3 oyo amoni na pembeni ya Fayulu ya liboso mozito bakangi Mokebai bandeko nyonso bapesi lare bakende kokonsele Mokebai po yoka haute trahison ya Madidi mutu bakangi na boloko mozito alobi boye lokoyo ozokende kotala ye mpe nini bali na ngai yango oyo kende mpo okuta ye ntango Madidi akomi akei kokutana na Mokebai na retour abimisi 200 mbali basi bozolande bakombata abimisi 200 mbali wana na laro oyo mozito atindaki kurwa yake bon Mokebai ayebaki na ye te alobi te lelo madame ya Mokebai nda yebiseke te namoni vie Martin atengana 200 mbali kurwa yake 200 eza ya Madidi soka nde bongo ya bato ya nani nde madame ayekota mozito ayekobenga madame ya Mokebai alo mama okutani boni sheri na yo bozwaki lari oyo bayekotikelaka bino 1000 combien 1000 nani ayaki nango Martin candidat unique ya bavole il est best viva il est best viva candidat unique ya vérité de Madidi na mbongo ya Martin na mbongo bakei détail ntango madame akei atuni alobi te ngai nazwaki laro wana te ozwaki te Martin atikili bino te namonaki $200 ere aye koyebisa Mokebai alobi vi oyo nde azalaka ndeko abengi ayoki ke Mokebai atuni alobi nono nabosanaki 800 ezoya na tongo lare ezalaki place moko makambo Fayulu eza ya kala inevesi viva moto informe masioi madame beyeve bazayeba eza mwana kabine ya mpesa na Kisangani alobi te vie ayaki kosala depo awa ya 10 000 il est basi viva mutu azoloba ce n'est pas moi ngai nasali campagne na kombo ya nani nasali campagne na kombo ya nini kanjile na ngai abimaka ta asali nini mais lelo oyoki Mokebai ake détail ake mpe musika dernièrement marche oyo basali mbongo eyekobima baninga babimisi nani katumbi babimisi 2500 nani memba babimisi 500 mbali Fayoul $50
N'hésitez pas à liker la vidéo si elle vous plaît et si vous êtes nouveau sur la chaîne, n'oubliez pas de vous abonner et d'activer la notification pour ne rater aucune de nos prochaines vidéos. On commence. Bakongolais ne bazomona lokola lelo Fayulu akomi olia na nani. Non. Muyibi ya nani? Muyibi ya nani? Lelo toyeki mukeba ya lobi boy. Sire mbongo batindaki lisusu ya marche. Babimisaki lisusu 1000 na kota Mozito. Wana deuxième tour. Yaya ko représenter a présenté 950. Mais 50 ezala peut-être ou M-Pesa. Voilà. Oyo moto bozolo bakamba mboka. Muyibi. À côté Kamboka ande. Ande zodre. Voilà. Tika Nzambe abundela yo. Lelo tovandi nanu nya ezate. Banguna nyos opposition na mbobo na éviter. Parce que okoyoka tout à l'heure Jean-Pierre Mbembe Charman contrôle par rapport ya ba propos ya Madidi na Théodore Mbemba uti koloba na poko ao. Alobi je soutiens Fachi na dernière minute. Toyebi Mbemba musala bango. Mais biso na minute tozo ya bosala nini? Boya. Même mukeba yako. Asala nini? Tozo zela yo. Ofinga ki président bafinga kaye ekufélité zonga lokola talesi masala nini? Alobi a démissionné na titre ya ki conseiller. Alobi na longwe la muka office. Fatibe nalobi makambo ya Madidi oyo na baoyo basaki libanda babandaki kosoutenir candidat unique botubela epuis bamosusu babala ekufi à cause ya vraind oki oyo nani ayebi soki azalaka moto abanduni Akosi. ye aza naye moto abanduni te azali na ye kameruka Cameroun Nord. Lelo bozoloba tala bilemo lelo. Batuni Théodore, yo de quelle qualité wa kize chef d'État? Non, ngana na président Longwate. Oko dena. Bona le baki kaka président aya kaka na document à présenter. C'est une façon de jouer avec le président de la République. Lelo okomi koyoka moto azosaka na lobi au président boy Fachi azali symbole ya nation congolaise. Mutu moko akoki komela le zordodo na ye te abanda kofetre na asaka na chef de l'état oyo to kosaka na chef de l'état bakosala nini? Bana mofunga lelo nasengi bino bocomprendre ntango Fayulu oyo ayaki lelo azoloba mingi boy lelo tala bapiège ya mbongo mike epesa lar ya liboso ebongi ya eve bazali na campagne mbongo preuve à l'appui inapesa viva confusion kokota na omoni prière tosalaka awa ezaka maseki te omoni prière moto totindaka econfondre bato ekofondaka bato FCC ande nana muka voilà eloko nini epousse Fayulu akende kolakisa ndeki alaka na ye mbongo depuis kala lelo makambo ebimaka te esali nini voilà lelo
faut comprendre que va perdre le contrôle kindoki et oh bango basalaki faillite amitié auto bien amesalene auto bi carrière ici la tête salene bongo muke nana bimisi bakolo ba bien muto a témoigner muto asalaki campagne pona ye alobi monsieur Lusanga Bonganga azali banome ye azali banome pona COP eza pona crise te basali po ali ala le président de la République a aussi ça la réunion avec tous les généraux pour dossier ezali dossier ya wapi ya es président abengi Kagame abengi Museveni abengi oyo nani Lorenzo Angola le kantia lobby ezali le 8 mercredi le 9 président kozala na Goma président kozala na Goma po bakende babeta masolo ya guerre ya STC la kata pona nini et puis dernier avertissement soki Kagame abendi nzoto te na dossier ya este Fachi azo avertir bango dernier message oya komeka akoyoka ngoma na nini bomana nzoto donc congolais oyo bazali koakize Fachi bacomprendre que Fachi nde solution Fachi be dimanche président de la République akutani na baprofesseur ya université ya inikid na UPEN ayebisi bango boyi objectif na ngai ezali ke professeur congolais salaire na ye emata année et puis bientôt année prochaine soki makambo evandi université ekozala nini ekozala nini lelo classe ezali ofele lokola classe eza ofele soki otangisi mwana na yo te bafuta classe soki otangisi mwana na yo te même na université boloko voilà état de droit bakongolais bazali koyeba te bilembo ya Fachi ezali ke ntango Fachi akoti na pouvoir tala nzambe akitisi lelo cobalt na mabele cobalt na kabele kamwangu balobi yango ofere non exploité beta maboko kombata beta maboko idepesi viva bato bayebaki te ke mboka na biso tokozwa changement bato bayebaki te ke lelo congolais akozwa valeur oyo lelo tozozwa monde entier bakomi balobi République démocratique du Congo il y a un président qui sera bientôt officialisé na titre ya président ya Union africaine na mois ya janvier 2000 combien Er Fachazo comme président ya Union africaine ba congolais nyonso ba dictateur nyonso entre autres Kagame na ba mosusu bazo regretter plan ezalaki ke il faut ba Fachi bafunda kaye na communauté internationale aza dictateur mais boyoki monsieur Théodore Batounie yo otire article wapi na constitution oyo Fachi a violé o a violé te mais tosengi ye
azongisa a retiré ordonnance na ye. N'hésitez pas à liker la vidéo si elle vous plaît et si vous êtes nouveau sur la chaîne, n'oubliez pas de vous abonner et d'activer la notification pour ne rater aucune de nos prochaines vidéos. On commence. Balimisi communiqué, nous les juges de la RDC, nous demandons pardon au chef de l'État, nous demandons qu'il nous autorise, qu'il nous donne encore les moyens pour qu'on puisse prêter serment. Et ça déjà l'État Yaka. Avant de continuer, les gens de ma ministère. Est-ce que vous pouvez me dire combattant? Les gens de ma na ministère du commerce extérieur, il y a Jean-Lucien Mbous. Nengazo escroqué, à Zimbongo, il y a un peuple à utiliser un compte na ye. Ils ont 500, plus de 500 000 $ par mois. Yango to lobby, dossier wana biso, le col biso tous en état de droit. Mutu nyonso azali konyoko le peuple. Basala nini? Yango bakangi plus de 500 conteneurs ya Madame Olive Lem. Bakangi pe port ya monsieur nani oyo nani ya Ledia. Na ba conteneur na mituka. Nyonso akuti kaka ba élément. Batu ya musique à l'état. Bayebise ke awa mwayoleka Olive Lem boyebi passé na bango. Baye ko découvrir que ba vivre frais mukole société nango ezali nani Albert Yuma nde mukolo biloko ani papa Kongo isa toyaki kotika FCC Kongo toyaki kotika FCC na Kongo. Yango na sengi bino une détermination totale. Bientôt oyo tokolinga kwa des situations chef de l'État. Akoyoka nini? D'abord okupusa na peuple mérité. Tozele les 15. Tozele date ni les 15. Donc eloko bazolinga basala bayaki baseme trouble na opinion que Félix a violé article pour baminele bayate baminele be balobi boy bino boza ba voler bango ne ba constater ba kuti na compte ya nani ya Fayulu bongo ekota kate salini ekoti mutu atindi yango nani remo nani papa vérité ata olobi ndenge nini ekoya omoni lokuta Fayulu yao tangi na ine j'ai gagné ma voté ngai na makala ebele ote quand luka bavo ebele eza lokola moto oyo nano asomba mutuka te mokolo akosomba mutuka akomani neti asombi nini ye na etika nzela mutuka eza na nzela nango ntango na nzela yango eza lokola bamadidi samba arevele biloko oyo bakongole balinga kokondimaka te mbongo ya eve bazali elimwa na campagne bazalaki misatu mutuka ferme nzela mpe ya kayari ya molai mbongo 10 000 $. Na lelo eve bazali mpe alobi te nakorenouveler dossier pototuna entre Fayulu na Mozito mbongo na ngai ekei wapi biso tozoyebisa bino nazo condamner ce qui se passe dans Likasi. Il y a un monsieur oyo azali ka colonel kombo na ye ok Zambia Kro omone Zambia Kro bakombo ya Zambia Kro ine pesa viva Zambia Kro kombo na ye yende bazo protéger na auditorat ya Likasi mutuka ya batu ya Sami Zimbal azi yango
akei kose complicité na bato bazaka basalaka na auditorat militaire biso tozo condamné baacte wana avec dernière quoi dernière quoi na état de droit lupango oyo eza ya yo te kozwa yango te puisque oza ndeko ya biloko fachak alebi me président alobi yo ndeko na ngai koya na influence te mpo oza ndeko ya faci pour bref moto azali kosala na maison civile directeur ya maison civile moto oyo barekritaki ezalaki nani monseigneur Gérard président atuni ye de quelle qualité yo okei korekrite bato aza wapi bongo yo donc bino bozoloba lelo bolobi guerre ya est posa na bino eza na distraction bolingi bodistrait peuple congolais président akoti réunion tout à l'heure avec tous les généraux pour bapesa dernier avertissement tonyata nini tosala nini mais mercredi butu ya lelo président alobi boy état major oyo ezalaki kuna il faut barenforcer yango ande na minute oyo déjà butu ya lelo kuna eza ya koyini donc bato tu bazalaki na zamba na makambo esalami ya bato kodeko babimaki epesi lisusu kanda makasi bazokanga bourgmestre et maire de la ville ya ville ya Butembo bazokanga ye na gouverneur oza ifo bakanga bango ndenge nini bofacilité bato wana baleka kimia ti na prison bakei mpe balobi o toyebi koreklame toyebi complicité wana même soldat farde sa zoloba nini autoprotéger tosalaka po bato bakufa te bazonga non et puis na transport bakoti na mituka donc nasengi combattant ntango ozoya awa ocomprendre ke lito tozosala lelo ezali intérêt ya idps yango moko te ezali intérêt ya peuple quoi. N'hésitez pas à liker la vidéo si elle vous plaît et si vous êtes nouveau sur la chaîne, n'oubliez pas de vous abonner et d'activer la notification pour ne rater aucune de nos prochaines vidéos. On commence. ACP là, peuple là ça le combattant. Bakye kokuta bambongo bazali ko soutenir candidat moko malere wana soyoka bakomi ko senga beskize mbongo boyaki bokosanza yango mbongo na mbongo boye bobandi ko kize faci o a violé la constitution ba professeur yoga procureur je n'ai pas signé détail procureur ya cour constitutionnelle o ya sa nommé bientôt na mandat faci yoga faci akoki kozwa décision ye moko te sans que réunion ya bamagistrat basala ya babenga conseil nini conseil supérieur de la magistrature soki basali yango te maye faci azwa décision ye moko ezali pratiquement impossible mais bango bakei faci kutu ayebi bato wana te bango bakokende basélectionne batali balobi te oyo azala mayele oyo ayaka mbongo ebele oyo na poche suka topona oyo ya bien nde bango basélectionne baye na liste na ezalaka lokolo plénière na bango basélectionne baye pas chef de l'état président nous les magistrats toye toponi bato oyo yo okoki konommé c'est ce qui s'est passé wapi article facia violé bango mpe bapropose président atuni azita ya koétudie eske bato bamérité ntango faci amoniki ete bamérité nde asali ordonnance présidentielle anome mpe alongi na mosala te alobi lokola osali awa longo awa yaka na ndako oyo wote ngai nakoya kuna te intérêt eza wapi fcc ayebisaki bango boye bolongwa te bozala wana boyokaki kojo ya mende non boyokaki kojo ya mende te mende alobi boye
toboyi biloko ya kopolitize bozali nkoakize ngai ke bokomisa bajuge bakomi bajuge ya pro Kabila na bajuge ya pro Tshisekedi tozali na pouvoir eza kaka moko magistrat suprême komone nani mende ojo na ye wana nde esali ke basekret ebimaka te esali nini meilleur balede juge et puis Théodore yango nazotuna Fayoul depuis ka okomi osala droit omoni touche omoni Fayoul touche asimbi penalty eza nini carré demi carré et puis sans gardien hein sans gardien eloko esali Fayoul lelo eza nzamba Congo fatia bande koluku Fayoul abomisi bato na haine tribal ya nanu te abomisi bato na haine tribal Fayoul akosi bato ke d'ailleurs avant tokende élection Fayoul Tintin Tintin nini bozwa machine botumba wana na Kisangani Fayoul akomi alobi te soki bokomi bovote na machine te bozwa kaka bigi na papier bozalaka na maloba archive naza nango mokolo tokende vote moto ya liboso 6h Fayoul na biro mais papa na Kisangani olobi bovote na machine te mais subitement il y a quelqu'un qui s'est dit oh, je suis élu avec 62%. Ah, il y a la machine. Zamba Congo, azo confondre Moutounios, oizo bundisa innocent Fati. Fati innocent. Okozo a été. Tel est le ndenge komi kosala. Article 1 ezali que 155 et lobby président de la République. Azo sala na prérogative en tant que magistrat quoi. Chef wa magistrat na Congo comme nani? Nana na ba procureur. Nana na ba généraux. Nana na ba ministre. Mais autorité suprême. Mais les lobes congolais de Moussous Balali à Mélis Odot. Il y a que le président a pu agir de côté. Il faut justice agir. Selon l'article tel. Vie. On vient d'arrêter M. Madi. Est-ce que nous avons combattant? Il est best vivant. Tout à l'heure. Pourquoi les lois avant aussi ça? Déjà, bafundaki banani. Théodore Nanani. Cet après-midi avant comme à 15h. Mandat et y'a qu'à salini. Des comparaisons. Cet après-midi, la PC date, Ayako se présenter dans Del Moko. Il y a Mukuse, bientôt. Parce que c'est là. Kalamingite, Soki Bakangi m'a dit. Il y a un moment même à l'objet. Bon, alors Charles papa dans mon sac de grâce que ça y a yo ni kufela yomoko yango bisoto ya kawa ko sala théâtre té soki ozaka na mémoire on peut comprendre que soki de fait c'était na mboko mais le mboko basali ni
yango Tshisekedi wa Mulumba mboka ya Tshisekedi wa Mulumba oyebi village na bango eza village nini eza village nini Kobali tebimi na village nini wana eza miracle ya koyebisa bino boyi bino bato boyaki bokanisi kete minere esili obona yeba ke Fachito aza mwana ya Zamba botala minere ezobima na village yaki na bakoko ya Felix Tshisekedi Mulumba minere ande zode eleki oyo ezaka na Lubumbashi eleki oyo ezaka na est oyo ezawa pembeni bobimisika libango moyo balobi eleki ya Botswana puisque boyoka bien eza na mboka moko s'il vous plaît naloba te komata Botswana eza nini kuna ekonomi na Afrique baleki kamboka moke Botswana aleki bapays nyonso Afrique na ekonomi awa bango badepandaka na mondele te badepandaka na nani te batongi mboka ande zone me Cobalt oyo eza na Botswana balobi oyo ebimi na Kabayeka Mwanga eleki fois 5 Fatime bongo Kabayeka Mwanga na Kasai occidental na oriental ekozala ndenge nini bongo sio sikoyo awa Kinshasa ekozala ndenge nini bapeti ya bakongo bakozala ndenge nini bato bakosumba ande yango bato bakanisaki kongo ekobonga te toza na bilembo ya Fachi akotika pouvoir lelo na lobi te akotika pouvoir mokolo nyonso akosala nini lokola batindi banda na poko awa moto akayi kotikela ye balobi police judiciaire ya parquet général ya grande essence ya nini IDPS viva ezali police judiciaire ya grande ya nini bamoni kadi pe ngwa fade na bapeti batali balobi nini geri sawa ere bazokota boyi kamporala akoti alors monsieur Fayulu vient Fayulu ya nga Fayulu yaka ozali babengi yo dokima na yo ya balema na commune nini you sois les fêtes ya mariage il est pas viva babengi ke yaka na fête ya nini c'est pour cela était ya bato bayebi politique te politique basalaka ngo na haine te aye koyina Fachi na ndenge ekotuna te yango lelo confusion ekotaka te esali nini mpona Fayulu faut mieux Kabila ke Fachi yango lelo nzambe ya Congo akonfondre ye batindi les gens batindi mandat convocation o aya koyoka nini akende fete ya mariage azokula na commune ya Gombe bakosimba ye soki aye te
Théodore Alélia dit non, non, moi je n'ai pas dit qu'on va destituer chef de l'État. On va y aller. Ozala olobaki te. Yaka. N'hésitez pas à liker la vidéo si elle vous plaît et si vous êtes nouveau sur la chaîne, n'oubliez pas de vous abonner et d'activer la notification pour ne rater aucune de nos prochaines vidéos. On commence. naza na pota ya libumba lebi munganga lebi te tokobaka yo mondongo essentiel osala ovolapa mbongo bayaki ya leta ya bakongole oyo tozocontribue yango nde se bango na confusion nasengi bino bolingo ya Congo tolingana mokongo moluba moswahili bete na nasengi tosambelaka mpona mboka na biso tosambelaka mpona faci tozala en bonne santé totinda moto na kanda ya nzambe etumba na esala ya satane ngambo ya FCC na lamuka na bisika nyonso N'hésitez pas à liker la vidéo si elle vous plaît et si vous êtes nouveau sur la chaîne, n'oubliez pas de vous abonner et d'activer la notification pour ne rater aucune de nos prochaines vidéos. On commence.